Donc Manda ayemba ndenge banzembo ya vie, ayemba ndenge banzembo ya vie, ayemba ndenge banzembo ya vie, aluka nde bamindondo te. Neti esprit moko asalaki na Karibu, ataki ndeko na ngai na ndenge mabe te, eswaki nga, mais namonaki na yebise pemi, naboyaki. Papa Lutumba namonaki nulle part, aza alati bamise uniforme, ye alati eloko mosusu, aya na bamise na tv, azaka ndenge moko ya ye, namoni eza uniforme te, wana wenge te, wana ya bana oyo nandimi azwa libaya koma bana oyo ke wenge moi baboya bape jespa. Ve Lutumba ayaki monene, organisation na wana ezosalama nayebi te. Natalaki moko lobi na internet, namoni kaka mama Mbili ya bena, mama Tshala Mwana balaki, namonaki kotiaki mwa pression makasi. Nazoboya koloba bango ebele mpo nakomi okoma mutu moko azomona nga, amonaki nga madaka ti bakosi nga makambo. Ve Lutumba kilo epese tellement lourd, organisation eleka bien. Ve Lutumba aza ya Kinshasa te, aza ni ya Braza. Ve Lutumba aza ya monde. Taka moto abandi miziki na Konga Jazz ya vieux Gérald Madiata. Vieux Gérald Madiata toyemba yaka nokinoki moninga na nzela ya salongo wana wana topenga mena bakutana na bango te, mais na bakutana toina bazwaki dendo te. Vieux Gérald Madiata, vieux Lutumba bandi miziki pane Konga Jazz na 61 nde aye pa vieux Lwambo. Protocole d'état, local d'état azwi makambo yango, protocole d'état mpe azwa makambo yango en charge po eyala kitoko, bakipe bato tout vrai. Mais côté bamusique ya bamusicien, lokola vieux Lutumba aki charpentier te, aki journaliste te, vieux Lutumba aki artiste musicien. Donc dei na ye nga na souci na nga, ntango nakoki na corporation yake, vieux Verkis azali, nasengaki vieux Verkis azala, parce que vieux Verkis azali atikeli nik mutu akoki kopesa biso témoignage ya Lutumba kitoko na compte ya koti oke na 63, Lutumba akoti na 61, et puis vieux Verkis moto atikali mokolo lelo na makambo ya miziki yango oyo aza actif. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Pour nous, information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo Température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo eye na mopepe ya sika. Moi kilo te, même na baagence monétaire, bawestern, bamoneygram, bamanigram wana, soki okokisi kombo te, bakopesa mbongo te. Obenganga porte parole, parolier anga aza porte parole te, poète yango nasilike na bato babengaka papa Lutumba poète. Bazoya wana, poète aza moto asalaka poème, na poème okuta bapoésie. Alors ya bapoète, papa Lutumba poète te, c'est un grand philosophe, grand parolier, grand accompagnateur ya mboka, okosali barythme tokokende nango. Aza poète te na continue. Poète asalaka poème, na poème omona vers ya na kati, basyllabe, il faut respecter basyllabe, vers, bastrophe. Moto asalaka poème, na poème mingi barimaka yango neti nde mofali ayembi, moto akomi yango aza poète. Po komona matata kata mokili kata kata batata ezozonga, omoi bavere wana ezozonga wana, moto asalaka poème, moto asalaka yango, ozo comprendre. Omona ba Jean Kubal, petit yango mystique, très acoustique, bakeke wana. Papa Lutumba nzembo phrase oyo mokolo nakokufa kaka ekobeta ye tita chimo olobela bato maloba na ngai ya suka, moto na nga bakata basala monima ba a ba e ezozonga te, mona a kote a oyo i phrase nezoloba yasalaka. Biso baparole tosalaka, nazalaka mingi na baénigme. Baénigme eza baparole poétique oyo eza na kati ya banzembo na biso, baparole moto d'une manière métaphorique, métaphore. Donc nakoyeba maloba na liloba, admettons kinseko eza nyama moke, soki emati likolo ya chemise na yo, ekoki biso soni ya miso ya bato mpona olongola fumi mpa bato ezokoka bango soni te. Mais kinseko akozwa raison na vene mpa banani nana te, chemise osima na ngai nyama moko moke, mais samusi na chemise, chemise eza punda, chemise eza punda, polo ya punda, mais omona kinseko asambusi valeur ya punda euta so te na punda na kinseko punda mwa monene mingi nde nayebi namona punda mwa monene oleka kinseko. Kinseko eza nyama moke, ekosambisa kazaka ya kilo na miso ya bato. Mwasi ya mwana moke, mobali moko mokolo akokole yo mpo olingaki ye, akosakana yo mpo osakanaki na ye. Chauffeur akomanke patron ki respect, bakokani grade te, mais pota oswaki na versement mobutu ofuti ye bien te. Donc eloko ya moke moko ekodinde mpe eloko moko ya monene. Tomona ata soki balekaka bafingaka président na TV, soki otali boye, ntango asala nini na souci ya moto asali kaka mwana verni bakofinga mpe président. Ah non, député, yango moni omoni parole wana kaka moke, mais tama moko moloba loba loba loba. Wana parole moto asalaka. Donc papa Lutumba aza poète te. Poète eza ba vie na biso ba Jean Goubal. Ye moto makasi na biloko wana. Oka secours, bayibi nga bomwana ye. Malgré ça, batiki te koswana ye. Ba haine ezozonga. Donc bato basalaka poème, babengaka ba poète, mais papa Lutumba c'est un grand parolier d'ailleurs akufi avec 400 chansons à succès. Au grand parolier monde jusqu'à présent na Congo, papa Tabu Ley, 1000 chansons à succès. Robin Williams oyo ya États-Unis asala 2500 mais na palais bima te. Or soki obengi oza kitoko, ozofinga ba miss, bozokende pa concours esalamaka te ndenge bango bazoliki basi na kitoko. Ba miss en fait, en fait baleki bino na kitoko te, bazwa courage ya kokende pai concours esalamaka. Ebele mpe bato yango na te tofinga bamapeka nango miss mapeka ndenge problème bino bimisi avec courage ya kokende pai. Donc voilà ngai mpona kozongi soki soki obenga obenga nga Blanche porte parole parolier porte-parole mpo nasalaka discours indirect ya papa chéri ya BCBG makambo ya lobi oleki koma mpa na bino ndenge Jésus azoservir Jésus taki porte-parole aba Jésus abeta masolo ya Nzambe bapaster tomonaka ba porte-parole so pasteur mwa loba kaka Satan, toi Satan, je te chasse au nom de mon père Kimbweni Mantoine, au nom de mon, de, de mon, de mon grand, de mon frère, de mon petit frère Mouchandro, haute tension, artiste, to le Njaka Japoni, Japan. Satan kobeta pasteur lokola bome mpo otangi komba Jésus te. Bango balobaka au nom de Jésus. Parce que baza ba porte parole, bazwaka makambo ya Nzambe, besi bi ya Nzambe bazobana biso. Donc nga naza porte parole mpona ba besi bi ya BCBG, nasalaka discours indirect ya papa chéri. Mais naza parole mpona komaka na écriture ndenge moko na ba Vigas, ba Kibens, ba Bokisi Bopema, ba Papa Lutumba, ba Vewa Zekwa. Sikoyo avantage na ngai ki parole na nga pala melela so ba parole mosusu ma vidi, ba parole mosusu basukaka na nzembo. Alokwa soda azalaka na faki, ngai nazokoka soda moko boye na peine nakanga so basoda na soda nasala na auditorat na so na avantage nakanga so soda. Donc ngai nakomaka so proverbe, so bato bakomaka proverbe na baparole jusque na bamaunana oyo abatama na kikoso na bapale toyebi te baza. Donc bakomaka proverbe toyaka ya trois papa Lutumba nanga c'est grave voisin quoi. Est-ce que déjà que na Wenge BCBG déjà tu peux retrouver nzembo moko oyo osala opesa papa JB Mpiana? Mais sikoyo ndenge ndako na bino mposa po olalaka jamais okotanga banombre de fotika mbongo kolia bamona avantage olongo bamona otingi mbongo afungwa moto asombi thomson na kwe mais na ndako ekangama mwana wa mokolo abuka na opesa mbongo pito lokolo oluka nde nzembo afali koroko na komango ebandeli nakotanga yo ya peni bonakende nalongo afali nakende na héritier kaka ata na nzembo héritier bajugaka démarche ya moto na se ya mbula te na bongai likambo ya bongai so olinga na monene naleki na moke nabaki na moto aleka monene na mokili aza te okolinga na kitoko mpe naliko na mabe okoleka na soma mapango mpe naliko na kofutela okoleka na soma voiture mpe naliko na tomona makolo donc na mokili moto aleka motu azataki bongai nakotangela baza wisa nga nakenda ti na vie fufu tobeti eloko mabe Philippe akimanga na ndako nga na bana mwambe donc naza na ntina natangatanga ngo te bino mobali ozosaka na église so loboko ya gauche epesi ya droite emona te malgré ta mosusu ya lipa ekoleka loboko na molai komona na ngoka. Non, mais baparolier biso toyebi ke normalement parolier bapesaka bango mbongo, yo mbongo opesi moto nzembo non ezalaka bongo? Eza deux sortes. Nga nalekaka na te osala yango du bénévolat. Du bénévolat te, nasalaka yango nazwaka yango mpe mbongo, mais soki lokola nga nalobaka proverbe na TV ya de bato Marie Paul bakopiaka na bango kaka. Nayebi te, nazolinga nalia mpa na bino ozolongola sani pamba tikala naloba soki otuni nga nde malobanga nga naloba Marie Paul aloba na nga na vie na nga karma pa bi soki ozobana te tozwaka biki, tozwaka biki. Nga babengana mwasi ya ministre na ndako mpo na nga naokende mola ba 2000 naokende maintenant a Mercedes mo etelemisi nga namoni mwasi moko kitoko bayi mibale témoignage wana bomba yango ti lelo abinanga kota nga mama te bafini ba Nigeria bimaki seri wana tomonaka tantine moko abia me mi moto alimisi na nzela na kokota te bikota na kobomo te nakoti anoexplike nga abi mobali na ngai professeur na campus ministre na provision ya ndako na biso ozalaka donc tosomba atikala na mbongo ya kosomba babani magnétique oyo bamagnéto akala wana atikala biso mbongo na provision to enregistraka moni karibu nimande toleka 100 aza na besoin bato tout 99 te aza na besoin onga na loba ministre yango soki na karibu raisonne banda karibu banda bato ya mayele boni balekaka wana na bato batunaka mpe bato ya mayele aza na besoin moto azotuna te aza na besoin moto bato bazoleka te bazwaka panga na loba nayebi te ozokomprendre kilo. Alors sikoyo mwasi ntango mobali akendaki poto aye Enregistrement ta biso mobali nga na yaki libala, nayaki enregistrement mama mosaka alobaka te. Baswana azonga mpe ndako abengani, abengani mpo akokutela mobali te. Abengani te mpo alambi kokabile biloko te, abengani te mpo abengani mpo enregistre maloba na nga te. Omona dega force. Donc nga nalobaka proverbe, à partir ya proverbe okosala nzembo. Papa Lutumba bina te babi, nakosala 74 nzembo sikoyo. Mais mpo nasala proverbe moko ezwa nga taso 4 jours. Donc proverbe eza pasi ke nzembo. Soki nga naza na don wana. Papa Lutumba aza nango, mpe bazembo. Taka na musique toza 8 milliards. Mais bato baza nango don wana ba 3. Ba parolier baza ebele. Donc nde baba na Bible, beaucoup d'appelés pe de lui. Donc eya te natekaka tekaka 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 non. Ngai na bato basalaka nzembo toza camarade lokola ya vere na molangi. Pai tu vere bakuta na molangi. Moko amutaka sansa kabila moninga. Ata mimi wana ndako pauvre moko molangi taka kabila vere. So moni vere moko kabila molangi donc faut tala c'est que Dieu na mutu esa susu. Donc ngai na droit ndenge na loba na maloba Nzambe apesaka nga. Bible elobi vous avez eu ça gratuitement boka bango mpe gratuitement. Nazwaka maloba na ofele. Bomi napesa mpo nateka mpo mosusu napesaka bato bazozwa na bango mpa nanga esalaka nga bien. Oyebi te talaka oza bilamba ebele ndenge olati boye ozala yanga ndenge muna alati boye ezala yanga moshando ezala yanga japonais ezala yanga soki nga navandi boye ata boleka boye ata bosala fiere na basi na nzela nakoyebisa petit mwana pembe ta mo chemise wana ya elengi ntango nayokayoka babiloko nanga pa bato nasanti baso bazomona ete tozoyiba onga nazosanti yango colonise bino. Donc bino tout un jour nakosala bino lolendo wana nasalaka lolaka l'aise. So moni fleuve océan azalaka ti lelo centaine esilaka te mpo asala cope moko akabela fleuve mai, akabela rivière mai, akabela basusu mai, bango mpe na compte ya reconnaissance bazongisela bazongiselaki kaka. Donc moi c'est moi kweya. Donc tala okabakaba nga aza na technique ata mikolo nazongi église catholique mpo nalingi catholique, nazongi catholique mpo nakula kuna nakimi babinzamizambi mpo na ndenge mabe te, mais catholique avantage yango soki mesanga bi bandeko misa misili bokenda boboto mona ya kotina ya ndako wana nde bobina bino boye. Mais ba pasteur ma faka lobi banda mikolo na pale chemise ezanga te oluka sapato na sepelaki nango. Namoni catholique na sepela mpona lelo mpe nazongeli catholique ya liboso nano yango wana tozokaba na bongo suivi na ndako eza te sango mpe tokuta tolekai na biso. Eya te akende vai moko boye bazwi kiti te passe mwa asala biso bamonaki ntango bazwi kiti ya kipastorat apesi vedete moko ya kotala ye. Oh, molimo ya Nzambe ezokita wana vedete wana akotala ndenge akozwango ndenge eza berere catholique ata président de république soki oye ban ndenge kiti okofanda mpona soki bokokani te na kotanga te vedete na catholique bana bango wana ezanga musi. Donc ovanda ndenge moko na kengwa dondo aye bokovanda okisombaki pembeni bokovanda mais babinzamizambi omona kengwa dondo baluki ekita ya sika eza ya sika bapopo lisusu babikela mpe suka na nazongi na catholique. Donc nazwaka ofele yango napesaka mpe maloba ofele nasepelaka na ngai ezwa maloba orchestre moko te ya Congo ekoloba lelo eza na eloko na ngai moko te na kati eza te tout so na lotanga oyokayoka. Donc vraiment Nzambe apesaka ngai ofele mponi bolingaka kaka nabi muna alingaka tozopekisa bapekisi polémique mais nazo babeta nga so nazokima nanu polémique oyo aye peti na biso Robino abandi na 2 minutes awa 2 minutes abandi Robino mpe na bisani nzembo te namonaka bagénérique nasala générique te nasala générique leki nanga nayoka nzembo moniki te nayoka kaka tia nanu biloko nini tia nanu boye te nayoka mosusu nini soki mikolo soki kingo ozosala nini bato banini nayoka kaka banzembo Robino nga te nga kopesa nakozwa soki oyoki naza ntina nalo boloko olingi na te soki nalobi moko okosuka peut-être na kombo ne boloko olingi akombo yango fo tuna ye soki loboko eyebaka mpasi oyo elute emonaka na nzungu na ntango balobeli soki loboko eyebaka mpasi na nzembo éternellement fali soki loboko eyebaka mpasi oyo elute emonaka na nzungu na ntango balobeli mais eyokelaki eta mawa. Donc naloba na compte que soki mama eyebaka mpasi papa amonaka ntango akendaka mosala mpo aluka mbongo basalaki fiere te na ntango atekelaki mbongo akolamba bana balamba bapesa yo kaka ngai natyana verni na ngai na servir yo après oyebi mpasi papa amonaki te mpo azwa lar wana taso atekeli badossier na mosala bapapier mpa bamama mita te mpo elo mbongo olami ntango na cheche na nzembo na cheche oyoka mondele asalaka mbongo cheche aboyaka kotia elongi na ye na kati mondele azwaka likanisa kosala mosolo aboyaka kotia elongi na ye na kati mpo bazangi balinga baluka baboma ye ta nde toyaka bapiekere tosu babi non nde toyaka piere moto azwaki ide kosala mbongo ya moshando ah vieux tolalisi te omika nini monika mikolo ete ya na poto babengaka nini video assistance vidéo assistance vidéo oyo soki atya na stade de martyr bitumba ebimi. Ou bien bayiba TV, parce que vita vina chibine ekoti, yo alobi totine disela disela. TV fo babola mabanga. Po kiti kuti bazopikola bon sikoyo video. Ozobule kobenda ba makelele, kobenda ba bitumba. Eloko penalty Messi atia akatela Suarez passe. Sikoyo Rwanda Congo nde tongana ba guerre na biso boye. Joueur moko ya Rwanda to ya Congo akatela moninga passe na penalty, alobi ta ndima. La guerre ezongi. Ozomona? Na mondele azwaka likanisi ya kosala mosolo aboyi kotya elongi na kati mpo bazangi bango baluka baboma ye atyango na cheche ya mombe ebele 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 koloba me nasi nakima polémique nalingi su polémique te wana eza mpo eza ba œuvre d'esprit eza en dehors ya boulot na nga wana ya kibenge te wana eza nga ba œuvre d'esprit na nga nzambe apesanga cadeau eza na kiporte parole te naye ntala bamamba politique nalongwaka na wenge nakomi congolais mpo naza éthiopien te soki loso emati nango mpe nakosouffrir nango soki mineval emati mpe nakosouffrir nango yango yango nalobaka politique etake personne etake congolais non etake porte parole ya bcbg so naza na bcbg nakobeta baprogramme bapasheri aza na poto bademarche ezobima euh, tokobeta pai le 20 toza na lubumbashi après le 20 tokende zambie wana porte parole so nakomobeta masolo nazongaka congolais donc na mwa bapo ebele so naosala euh, nakoma lokola caméléon omoni caméléon azwa bacouleur tout mabanga kozwa couleur après so bakoluka batuta ye nakopesa yango wana kutu avance odevancer biso en fait euh, bato ebele bato bafanatique ya bcbg bazondima te ke papa chéri donc kala te depuis tobanda kala te tozozela awa ke na juin album ekobima mais bato mpena bazotia yango na motema mpena te ke baondima bayokaki papa chéri apusa biso susu te oyebi ke nabangisaka ngai soki bato bazondima te bon babengaka agent de peu de foi parce que thermomètre ekuti ezo température ya moto moko koso docteur aotya ta bino bozwi bavie ya papa chéri mbala moko koleka na biso tozalaka na ye kakobimisa te papa chéri aza joueur te ndenge akondaki poto na studio bokote ta obima na ballon bokote ta obima na filet moko boye te abima na moto moko te abima na tournevis te abima na album ye aza musicien mama eloko tu azemi na bango mete fois album eloko azemi zemi soki ekoti ata opesi baraison biso famille biso emonanaka te eh, biso nalataka gene zemi ayima mwa te zemi akotanga bamwani 7 mois mwana machombe 9 mois apesi mwana normal au-delà de 9 mois apesi mwana moko irrégulier donc album eya bongo donc tomata tokita album ekobima fo ofelisaka papa chéri ntango alobaka chemin de fer eza album te mais pourquoi ewumela parce que atante ke chemin de fer esali mosala yango koleka album lelo vile chiki baifastique soki bayina pourquoi ovandi na palais totya veno vanda ovandi na bote ebele osigne ozwa micro osala boulot bien chemin de fer baivi pan bavida bachiki asigne bina keno te lokola boulot ozoya no te na bachanike mpo bapapier engagement bapikola ekomaka engagement tikala monoko ya mboka loko ezoya te ate nasala site na ngai bamuna bamushandro bajazz bapeti na ngai musa donc mutu tout peti na ngai yo asala na cabine na quoi makati nga charge mo singa ezosala mais boite ezosala te donc maosante ata nateki vomi nateka ata boto swana na mpe me natekaka kaka poso nakomprenaka nakutaka boite yango moko na charge moko naye bulenga bi nasalaka apartir ya nini nasalaka problème abi so omoni eloko bazoteketeke kaka moko kosomba yango te seke bato baboyi yango ebele yango etikali moko meme bavoka na so omoni na sene etikali moko be obe baponi baponi balembi etikali moko po avoka na place moko avocat avocat toliaka wana ana place moko ata poli pas et tout mais na fela na apolaka te zwaka mbeli bakataka kaka pourquoi bakataka kaka wana bayebi ke kotena avocat apolaka te ozobule eh, voilà quoi donc bayebanga na bango te album ekobima nango eloko tu elambamaka ndenge moko te eloko tu ezwaka mpe dire moko te eloko tu eza mpe na kilo moko te biso totouta batiki na bomwana soki balambi pondu na pale mare biso ke toka toka yo tikela bandeko na yo mongola soso meka kotindo te fake toka yango ye moko ape so fake okozwa mokongo ape nga tolingi mwa moke namona kaka liboko ya soso nango nasala sepela liboko wana natika mbongo te yango apesaka liboko zwi na motika mbongo na soso antuka soso kaka mokongo oh nzoka soso kaka na kingo ii kotika mbongo ela sa effort nalukaka natika meme maka batina ko kingo no yo mona ete basepela na kingo no yo batina ko kingo te otikala nde mbongo ya soso te mokolo otikala mbongo bakobanga mokongo batina yango moto atikali mbongo eh, donc babiloko tout eh, babiloko tout mpe na palais balongisa biso mona bamama mpo oyeke eloko eza ya kilo moto akolamba yango moto afa ya moto ya kilo balbum te ekokani te balbum te basalaka ndenge moko te papa lutuma pourkoi tozolobela ye lelo papa lutuma tiki banzembo ya kano ya kano soki batindi nzembo ya papa lutuma te batiaka mingi ya papa chéri mpo obunga obi papa chéri mbula nini na kinshasa bopesaki kado te lelo bozolekela kinshasa fulu fulu papa chéri ayemba kinshasa fulu fulu na ebandi te kinshasa bafulu partout ayembango na kinshasa apekisa nomadisme oyo babengaka nomadisme tozobengaka na terme mosusu baexode rural. Bovanda na bamboka, botinda bosala bapondu bakwanga, botindela biso boboyi. Tokóma lelo kaka, lelo tokóma kaka okata botutani na motu kuluna ekomi. Papa Chéri ayembango oyi bana boni ya mbanda bakenda mabala, bavanda bana bakolo pale, bazongisa bango. Papa Chéri mbaki ozonyokola mwana mbanda, asokolaka bilamba, alamba, ozoforme so oyeba ake kuna yebi bulo, mwana yebi bulo te. Donc Papa Chéri, ma makambo oyo nyonso tozoleki, tozomona lelo. Bon, moto asalaka bongo, il faut asala nzembo rapide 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 lokola bato tu. Non, liyo te kopesa yango mwana bino. Soki omi soso fo yo moko sosele soso boye, soso ya mimba oyembela mpaya, opesi yango moleki nalamba soki mimbuma bololo te mpona biso na soso mpona mbuma bololo. Soki otia yango kote to soso komi bololo, nakoteyaka sukali komi bololo. Omoni moto wana asepela, ata moto maladi, ata moto ya diabete nde akosepela na soso na bino. Ata moto ya diabete akoboya ndenge soso yaka bololo na yana moto ya bololo te. Bavrai bato neti soso mama na toma 50 50 longa mpena soso etambolaka, soso mpena etambolaka. Biso baluba, luba mokongo, naso namona soso kiluku mona na fini butaki moluba ekomosala nga na kolia na fini butaki moluba nanga mwa bio, mwa bio. Vrai moluba aliaka pondu machine te, fo mpena pondu batuta. Eza kaka pondu mais batuta. Nga nalia fufu bayungula na mboka, mais non, nazoka nanga fufu na eza na mwa sukali. Babiloko wana babio wana batia basinda eyosala biso mbala moko. Ve Lutumba ayaki monene, baorganisation na wana ezosalama, nayebi te. Natalaki moko lobi na internet, namoni kaka mama Mbili ya bena, mama Tshala mwana balaki, namonaki tieki mwa pression makasi. Nazokoya koloba bango ebele mpo nakomi okoma mutu moko azomona nga, amonaki nga madaka ti bakosi nga macampagne. Ve Lutumba akilo il pèse tellement lourd, organisation eleka bien. Ve Lutumba aza ya Kinshasa te, aza ni ya Braza. Ve Lutumba aza ya monde. Taka moto abandi miziki na Konga Jazz ya vieux Gérald Madiata. Vieux Gérald Madiata bayaka nokinoki moninga na nzela ya salongo wana wana topenga nde na bakutana na bango te, mais na bakutana na bazwaki deno te. Vieux Gérald Madiata, vieux Lutumba bandi miziki pane Konga Jazz na 61 nde ayepa vieux Lwambo. Po vieux Lwambo komene François azwa koma Franco na ekole primaire Bondeko na kati ya nzete, bakokende Mont Fleury kobuka bambuma motutu nde masa na kaluka abengai François, akobengai François, abengai Franco nde etikala bon vieux Franco. Yango ye mpe ntango mpe Tumba mpe ayepa na ye aye na koma Manuele, ye mpe abino simaro etikala aya bastructure basalasala. Donc grand maître vieux Tumba kilo trop ebemene ezo mérité protocole d'état, protocole d'état local. L'état azwi makambo yango, protocole d'état mpe azwa makambo yango en charge po eyala kitoko, bakipe bato tout vrai. Mais côté bamusique ya bamusicien, lokola vieux Lutumba aki charpentier te, aki journaliste te, vieux Lutumba aki artiste musicien. Donc dei na ye nga souci na nga, ntango nakoki na corporation eke vieux Verkis azali, nasengaki vieux Verkis azala parce que vieux Verkis azali atikeli nik mutu akoki kopesa biso témoignage ya Lutumba kitoko na compte ya koti oke na 63, Lutumba akoti na 61. Et puis vieux Verkis moto atikali mokolo lelo na makambo ya musique yango oyo aza actif po abeti na kotata obeta vieux concert moko na Brazzaville, atali ye ya vieux Do, ya vieux Do, ya vieux Do ko vieux Do po vieux de la vie akufa. Vieux Do namoni abeti saxo po bareconnaitraki vieux Do na Braza et vieux Do. Donc bango basala OK Jazz na baluango po ke esama bato ya Braza katikati, bato ya Kini katikati, bavie de la ligne na Braza, bavie do na Braza. Yango moni ntango Lomba mpo azwaki yango na guise de reconnaissance, abendaka te master ya Brazzaville baya rapide, à l'occurrence Yulu Mabiala na vieux Michel Boyibanda. Na point wana namoni vieux Félix aza actif, azobeta. Vieux Félix nakopesa témoignage ya kitoko ya papa Lutumba. Papa Jano Bombenga aza bien, mais yaki na fiesta ya na sila fiesta yaki pipe eza Grand Calais, Grand Calais fiesta. Mais bato ya Lwambo batikali vieux Verkis nde moto akopesa zo témoignage ya Lutumba kitoko. Nasengaki bapesa vieux Verkis aza na masolo lokola nayoki mpe aza na masolo na sepe. Donc naosenga eleka bien, eleka na badesordre te, tokunde na koswana te. Aza na papa aye na biso raisonne, kabotaki mwana liboso ayaki na 24 ans na 1960. Oto sur oyano oza na mwa mwa 70 ngai oyeba makambo yango ndenge koko na bino na moto akosoma Lumumba bien taso koko na bino. Donc mpona ka ya président Manda Chante atika lelo président ya bana oki. Manda Chante napesaki ye, napesaki baconseil, nazoboya mpo bango mapesa mosusu bazwaka mosusu bakongoli bazwaka. Omoni atiki kota bien bien, olobi alobi akota faux, asaleli émission anga alinga siko kote wana boyi polémique nangi te, polémique te. Nazopesa bavi nango etake kaka moto aza na monde na monde na ndule etake prophète parolier mpe Manda Chante mpa nanga aza na ntina te asala banzembo ya sikasika. Mpa nanga mpena azomona ntina nango te na compte ke batikeli ye répertoire moko colossal oyo aza na ntina mpena kosala nzembo lelo te. Po kosala nzembo lelo mais c'est un esprit ya visionnaire. Visionnaire eza papa Lutumba. Visionnaire eza Luambo. Donc aza banzembo ya Luambo soki 800, soki soki 5 ngande na ndako, ana bakata nzembo ya papa Lutumba donc ba concert akobeta une année azozonga ne banzembo te banzembo esila te. Parce que bato bazoya concert wana, bato bayaka omoni film zoologique oyo totalaka lion abomi mboloko leopard abomi mboloko esalama na zamba kota bamboloko soki esalama kota balion esalama bien te po mboloko ayaka kote kuna te pakasa ayaka kote kuna te esalama boni bayeba esalama na wenze nango eza nde mpo bamboloko bayalaka bapakasa bayalaka esalama kote soki kote kuna etula nango alors elobi ke kota balio bato bayaka balio kosala lutumba bato banango mingi bacamarade na ye bato balingaki miziki na ye afo bakuta kilo wana mpo oboma bango image ke lutumba akufa ndenge nioka alongo asalaka na zaiko vie na nga nyonso bon retour na ayaki vie nyonso asalaka wana na zaiko vie nyonso soki oke na zaiko abolaka ndenge banzembo ya kala oyokaka bamuva banzembo ya mangana banzembo baelo banzembo babetedi sukami badido yongo bavio mbale deja betaka banzembo na bango wana yango moni agardaka soki ake wana okuta kaka okuta kaka kilo wana eza wana na concert ya zaiko okuta ve pacheli azoyemba leandre kimbuta azoyemba ve costa mari azoyemba po kilo wana admettons ve pacheli ve costa mari ve napesa azo ve nani ya michel kabeya bamesala banzembo ya kilo kilo bongo soki baye bazwa micro na oke na bana oke sikoyo bakobanda ibrahim keno jake eyabie me bakobanda ndenge selina eyabie me bakoyemba ngo ndenge nini donc fo apesa bato elongi oyo epa na biso petit sere na biso abenda yo mpa na biso ovanda jour petit sere akufa tonokanisa petit sere mipa na yo parce que osala makambo petit sere nde osala te tonoregete petit sere so anda okoma na 6 heures fo komaka na 6 heures so anda osalisa mare ayindaka etekela mare mapa fo tekaka mapa osala eloko petit sere asalaka mpo tokanisa Neymar te na Barcelone parce que bale neti message wango moko mobeta message obeta ye e mosusu akidi babeti ya Neymar mo tokanisa Neymar eza te eh, kufa Neymar azobeta kotya bien Neymar azotya mo tokanisa ya te message asalaka effort parce que Neymar alaka na biso alongwa bato tu balongwa na Barcelone ba Ronaldinho biso mpaso bayi na yango message mpe emona asubi 7 personnes mbala moko bongo neti Ronaldinho ozomona eza lokola eh, yesu azopesa bato plan wana bato balokasaka ve bitumba aza ye lutumba aza akozanga baclient te bato ya kilo bango yala ozomona ozomona nde napekisaka mikolo na bino tous les jeunes na basi na mibali tungo totika kolata bakaleso ya tombola pourquoi ntango mosusu un moment l'esprit ya kaleso na moto alekolo nango kosala bomona yo mona moto mosusu azwi bende akanisi ebende ne bende ne bende ezi kaleso ya moto anateka fise asala fise ye bokanisa il est fise oya omona okanisi ebende ne bende ne bende wana omona neti kaleso ya Jennifer Lopez omona ba obimi mpa na bino kupa moke sengle mabele libanda ozo comprendre te nzoka kaleso esali molimo ya Jennifer esali ya Shakira mpe esali kaleso soki te omwese mpe bachinois 1000 francs bosombaka tosombaka mpo bachinois po oyebi mu te omona soso okende abandi mbango ye moto mosusu kaleso alataki ya Messi to ya Cristiano donc soki esprit esali obandi mbango kaka neti ye bato mosusu mona okende amoni nzaza abeti yango ta mosusu kaleso elati ya Neymar ozomona donc tosombaka totika kolata biloko ya mindele babiloko ya tombola mpo meme kaleso kaka meme batricot omoni famille yango ntanso abotamaki ne ala masi otanga noti osala classe nini na humanité ah, na humanité osalaki mais te ok tomla soma tuka vi mwana alomema moto na poto akoma komema moto donc vie ezokende fo yela prida lelo kozosomba nkolo nango oyebi te na ndenge mabe te donc manda ayemba ndenge banzembo ya vie ayemba ndenge banzembo ya vie ayemba ndenge banzembo ya vie aluka nde bamindondo te neti esprit moko asalaki na karibu ataki ndeko na ngai na ndenge mabe te eswaki nga mais namonaki na yebise primi naboyaki papa lutumba namonaki nulle part aza alati bamise uniforme ye alati eloko mosusu aya na bamise na tv azaka ndenge moko ya ye nango deja uniforme te wana wenge te wana ya bana nandimi azwa libaya koma bana oyo ke wenge moi baboya bape te leki ya mabele lisi te batikeli azogere leki ya mabele lisi namoni eloko pa leki ya mabele lisi mabele lisi ye moko alata uniforme te na bato ayembaka ne bino epuis nakopeti akufa leki ya mabele lisi oyo atikalaki oyo ayembaki na président oyo yai na système ya uniforme basalaki 3 mois te mpo na biso namonaki kaka na misala bi ah, ok c'est vous melaki omoni vision ya leader eza vision na vision papa chéri eza vision na ngai te ki leader papa chéri aza nango na nzoto mpo na wenge motu moko na wenge aza nango aza te soki atiki biso wenge ekufa moto akomema yango aza te. Yango monaka la plupart ya baleader tu bakufa, makambo na bango mpe ekufaka, sauf moto asala exception. Raisonne ya bajackson ekufi, bajoli ya de ekufa, moto asala exception nde babakani dans tous les lois. Exception ezangaka kaka te, moto aexempta exempté, donc eza kaka exception, mais na ndenge na terme mosusu. Moto asala exception na monde, eloko ya motu atiki ekufi te, eza kaka groupe ya Sans Souci na bamusique na batheatre. Motu nango akufi, akendaka visionnaire, akendaka na vision na ye, mais oyo mpena namonaka ewumeli te, totalaka yango groupe ya Sans Souci asala exception, mais ezali kaka, elekaka chaque jour. Pourquoi elekaka? Pourquoi totikala bongo? Générique oyo Sans Souci azalaka nango wana, tikela wana, yango elekaka nango. Idéologie ya Sans Souci wana, yango eyalaka nango te. Soki omeki ochange vision, obomi. Barcelone, combien de joueurs bayeba na 1938 babetaka jeu moko, toro, donc ya passe. Bango batiaka ya kute po batia na bi balembisi ni batie bi ya pembeni. Toro babengaka jeu na toro, toro gérant, toro géant. Donc géant na toro baentraîne, tomona na Barça baki bajoue bakuti yango, bazotika yango, bamisi bato bakotika toro, eyaka ndenge etikalaka bongo. Yango na poto, soki moto ayaki na Kinshasa, poto ayaki na poto, awumeli, ayaki Kinshasa, kobunga. Mais moto ayaka na poto, soki asali moto refoule batinda na poto ya Kinshasa, ata asali santa, so azongi na poto, moya bunga ye te. Kwani otonga ndako, fo leta moto akopesa mbongo, atongaka plan oyo yaka na balabala wana, couleur wana kaka. Yomona ndako oyo ekokani na ndako wana, ndako wana ekokani te. Basala bandako akani te, bandako ya bandana. Biso tokosha no bacouleur, biso bapeka bayeba te kotya couleur, mais balingaki eyaka identique mpo ata moto aye repère aka toujours na point de repère, ayebaka. So biso tochangeaka changeaka. Même na Afrique du Sud, soki otonga ndako, opesa mbongo na leta, batongeli yo ndako mpo bayebi ke babala tel yaka na plan tel. Soki biso yaka awa 2 niveau, awa 3 niveau, awa 4 niveau, awa 6 niveau, tozoyeba te. Na mosusu mopepe ekangi kote mosusu, kote mosusu mopepe ekiti. Na Washington, na États-Unis, na Washington, na okotonga immeuble eleka 5 niveau ti. Ville na Washington, baimmeuble te suka na 4 niveau. Pourquoi 4 niveau? Parce que loboko ya Washington, elembo ya loboko ya Washington eza na valeur, eza na mesure ya 6 niveau. Donc babeli loboko ya Washington fo emonanaka. Loboko ya Washington batya nete keko Lumumba ko batyango 6 niveau. Donc bapale to eza na Lemba, batindi suka na 4 niveau mpo moninso amonaka ekeko wana. Sikoyo biso awa, biso tomoni ekeko bakobuka naki, babukaka, tozanga balokaka, babukaka ebembaki wa boleki na kea central, bapikolongo baningi batya nango lion moko batambolaka te. Na makasi na culture générale te, oréfléchir, oréfléchissaka no bien, mais faut tangaka trop, otalaka mpe trop, oréfléchissaka bien, mokobisa makambo nazoloba te. Bon, nayebi te, mais faut nano esprit ya recherche. Omoni neti ngai nayebi ke nyama na zamba atambolaka après 6 heures du temps, mais mwana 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 mutu normal atambola après 7 mois. Pourquoi moto normal atambola après 7 mois, nyama atambola après 6 mois, après 6 heures? Parce que Nzambe ayebi ke oyo mboka ya mbangu, olia mbangu, ovivre mbangu. Yo osi mwana mboloko avandi 7 mois po atambola, tozanga bamboloko. Donc lio akoki esombele, akoki esombele kwanga, ayebi azali ozomona kuna 6 heures litakela mwana neti ngungi ti lelo baletaka bazobi ngungi aswaka mpe yo aswa mpe bato ebele, me bato ebele bayebi teke ngungi na asala 8 jours te. Ngungi mona monde asala 8 jours aya te, ngungi asalaka 7 jours, afufi. Yango to mabisaka bien bosaka na kengeli ngungi mo soki ngai soki aye, soki mosusu aye, soki tika bango zelaka ye, soki aye bongo boma ye mpasa nzela ya pe 8 jours. Ngungi ayenge susu, omona ngungi asalaka 7 jours, omona ovandi mpe boyebi te ngungi asala 7 jours. Fa makasi nde na culture générale, yango nde esala yo. Bato basala voiture Rolls, bayi bajardinier, bato ya bilanga, mwasi apesa bango conseil, yango batya fa elongi ne liboso. Babiloko nasalaka fort, nayebaka mpo nadistingaka émission nanga na bémission baki. Soki batinga émission nango, mona fo tala mpo okokola, ozwa mo eloko moko boye nano ozwa te. Neti mobali nyonso abikaki no mwasi tout à partir ya 40 ngai akotaka ménopause, mais ngam naloba ngo na TV. Docteur mon États-Unis atindelanga 200 $. Blanchard nakoti natuna babi nanga eza ya solo ya mobali, bayebaka te. Mobali mpe akotaka yango, mobali akotaka ménopause te, po ménopause eza mpona mwasi. Mobali akotaka, asalaka andropause. Andropause eya andropause na ménopause. Ménopause à partir ya quarantaine. Donc veni mwasi abotamaka na 422 bana, 211 awa, 211 awa. Chaque ntango akoma réglé mwana ovile moko eyaka yango, mwana mosusu mpe bayaka de bayeba batuni placenta sipema mobali eza. Soki eza, kanga kanga zemi ebandi. Soki eza te, batoboki yango, réglé. Tano ya bopanda quarantaine d'année nyonso osili, otikali na eloko te. Mais mobali, basperme mosusu bimaka mosusu masuba, biloko moko esalamaka tosa. Mobali, sperme esalamaka chaque jour, mais mobali akotaka andropause parce que na 65 ans, 70 ans, mobali akomi na andropause. Donc aperdre de appétit sexuel na appétit ya kolia. Mona papa ntango na jeune, bona melanga fumba lelo na nzombo na kwanga, monkosu papa nini tolamba nini awa, olamba oyaka na olia, appétit ya kolia esili. Mona mama pavanda. Monatie botalelanga Kongo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois. Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo température eye na mopepe ya sika. Yaya tobina ye, Kongo eye na mopepe ya sika.